Yango yo obatama na nsima nini? Yo ozalaka boye mwana bonga ndako bafuti te. Ale epesi yo bilobeli motema boni yo nzoto. Ozomona ndenge nazala, naza na moyen koloba te ndenge nazali. Nazomona mpe ndenge nini nakobanda kolobela likambo yango, nakoyebisela yango bato ndenge nini. Okomi na zemi yango na oyoka soni koyebisa bato. Yo yo makambo mosusu ozalaka nango. Mais Sara abotaki na age nini mama? Tika biloko wana, tika biloko wana. Est-ce que makambo wana nde ezo préoccupe nga? Bongo nini soni nini yo oyoka mama? Eloko oyokisaka bato soni so okomi okomi mokolo boye, okomi na zemi, okomi oyoka soni. Malasi, Po bato tika bamona biloko yo. wana, makambo naza nango eza sérieux. Tika makambo ya bilobela wana, nga nazo nazali awa nakweyeli makambo. Ah bon? Ndenge ozoyeba nga boye, ozoyeba ke mbongo nyonso naza lisusu na eloko moko te. Biloko nyonso, biloko nyonso na dépôt awa nga na mati awa nakei kosala campagne ya masango. Tika koloba bongo. Biloko nyonso mpe bambisi nyonso natikaki na bamakayabu natikaki kuna na badepot na, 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 na libongo kuna. Donc na bambongo batikala kofuta baniongo ndenge tozoloba boye naza ata na 1 franc te. Bongo ekeya kotiaki yango otikaki yango wapi? Yo moto asalaka basha eza nga. Malasi nyonso oyo kaka yo, nyonso oyo kaka yo. Oza mpe kuna, oza no na mobali te, ndako ozali mpe eza ndako ya kofutela. Soki oyaki ata kofanda na ngai awa, mbele natikelaki yo ndako, otaleli ngai makambo. Oproposaki nga? Tala sikoyo mwana mobali oyo naye kozwa, soki awuti wapi, soki mpe aza moto ya bawa, e, nazomona kaka moto wana aza neti moto moko awuti na bawa, parce que nazoyeba te ndenge nakotisi mwana mobali wana ti na kati ya ndako. Yo, na naïveté na yo. Bolingo, ayaki bolingo. koluka nga, ayaki koluka mosala, tosalaka na ye mpe asalaka bien. Nde sikoyo nde nazokende, namoni moto akotika na ndako te. Natikeli ye biloko nyonso, bafuta mbongo, azwa mbongo. Mama, natikeli ye mpe ndako. Nazoyeba mpe te, fo naluka mpe ta mosusu mokanda lupango esekei. Awa tozoloba, nazomona ye te, banda nayaki ngai awa, baye kotikela ngai na basi, nzoka nde epai atikalaki awa, atie ndako ekomi ya ye. Loba likambo. Bakombo oyo ba, en tout cas, soki bazopesa kombo, il faut kotala origine nango. Bolingo. Lokola kombo oyo bapesa yo bolingo, ozwa bolingo nyonso, soki omoni kaka moto ata premier jour, olingi ye, naïveté na yo. Moto nyonso to kopesa confiance. Omoni ndenge asali yo, obangaki nini? Okanisi na banda kolata ba bijoux na yo na ba super na yo? Yango bongo ekotika nga na ndako lelo ozoyebisa ngai fallait otikala awa. Ba bijoux nini? Ntango ezalaka ozwaka ba bijoux, Mbongo olata kasi ba te. Hein? Confiance opesa nga marchandise oyo nga nasombaka nakende kotika kuna na nini? Na libongo. Comment oyebisa nga te ke naya? Nyonso kaka kosilika silika na yo. Bisilika silika na ngai. Ah, tika Heure moko biloko eko wana. déplacer langage na yo. Olobaka malembe mais soki obwaki eloko moko esaka baninga mpasi na motema. Omoni Satan ndenge aprofitaka na occasion, hein? Hein? Nazosenga opesa nga mbongo, defisa nga mbongo, olingi te. Toswani eloko wana esali biso séparation na ke koto Satan profiter, azwi Satan. Nani atindeli yo envoyé spécial na ye. Ha, Ya solo, naïveté. ndenge ozoloba wana, mutu wana mpenza eza kaka awutaki. Bon, nazokamwa ke bana mibali nyonso oyo nga na travaillaka na bango na port wana, nazokamwa napesi bango confiance te, nakende kopesa mutu aye sika. Nga mpe namoni ye kaka alobi te lokola aza kamwa bien, donc namoni ye aza mutu moko mokolo mpe par rapport na bana oyo na travaille, nzoka nde na mikosi. Ozali na mwa mosala no ya bien oyo boza kofala nde awa. Hein? Okamati obengani ye. Nabengana ye te, mais ye sika abandaki nga ba jeu ya mabe. Bongo basali yo jeu ya malamu. Ozalaka Tika naïve. koseka. Tika koseka. Tika koseka, ezalaka te, eza makambo ya mbongo, hein. Sikoyo okandaki yango ya koseka. Seka. Oyebi, hein, naomona moko lokola ozwi mbongo opaki kaka na kati ya fleuve ezwi ekei, naondima te, nakota na ndako ti na chambre nga nasala contrôle avant nga nadima. Namona osala Ma Karine, moi mobali yango asilaki kotika makala. Eh, asilaki koma nde bandako. Ouais, moi je fais ça mon bangé. Oh, je fais staff tout. Bonsoir. Bonsoir maman. Ah maman. Ah, te maman, nani na boy pour la zanji. Ah bon? Monika maman eka maman okende yo ozala bongo kwa. Non non, naza déjà prêt à okende. Na quand même ozela maman mwana oyo ezokimaka ye. Boye sekisa yo aza bokilo na. Maman. Maman. Oui. Yaka ya mbonge nge kende te. Ah. Na nga na koya na yo mpo okende yo kaka. Kasi yo na oyebisa ngai mama biso okotaka ye mpo ngai omatika okende. Te maman, comment j'ai prêt à okende. Ah bon. Merci. Bonne année. Merci maman. Ça va. Ça va. Bakosi na uti eleki mosika. Etamboli wapi oyo mosika mosika ozoloba kaka? Nalobi esika bayebisaki okende oke te. Nakei nanu te mama. Moto ayebisaki okende. Yo oke te orate vino kaka boye. Bon mama na boyi nazwaki adresse makambo nyonso nabaki lobi na ntongo na kokende nayebi na nga kuna mama. Bongo eloko nini etindi okende te? Mama na okende lobi na ntongo. Est ce que obeteli fiancé na masolo? Nabeteli nano te me na oyebisa ye. Quoi? Ela okoyebisa ye? Mama bosuna yebisa ye mabe eza wapi? Omeka te Nicole. Ekosala nini? Parce que esika okokende oyebi nanu eloko nini okutana nango te. Europe eza monene, Europe eza na ba réalité ebele. Oyebi réalité ya Europe te. Kende kuna soki okomi sur place ozwi makambo nyonso to esengeli oyo moto nyonso to azwaka nde okoki kobenga ye ntanga mona nsima na oyebisa ye. C'est pas kaka toza na, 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 na procédure oyo ya liboso yo okende obanda koyebisa soki abloke yo. Mama yo oza Eh, mibali mingi balingaka te. Akobloke nga mpona Betela kaka mobali likambo ya voyage. Prière naza kosala chaque pokwa. Yo ozwa visa te, yo voyage te passeport. Ngai nazoyebisa yo. Mama nayoki sava na oyebisa ye te kasi. Ngai nazobebisa mbongo nalingi te makambo ya buzoba. Naobebisa mbongo na ngai. Soki okei na nsima ngai nalandi. Nayoki mama mais so nakei nakomi nasali mbongo nabengisi na yo mbongo ya liboso yo esi. Mo mabe. Mabe makasi ko. Mama kosekisa ngai mabe makasi. Makasi wana jamais. Awa soki obimi kaka na balabala ai moi ezwi yo. Biso kabongo apesa encore matadi po anini omoni chaleur te ma omoni mama bamwelon wana l'air chaleur ezo atake yango alepa yango omoni. Na matadi eza na Kikongo. Matadi kasi mabanga. Mabanga. Elakisi mabanga. Matadi eza mabanga. Ah, mais Matadi ya parka moi nde ezotungisa biso mais vraiment c'est une très belle ville. Une ville touristique. En tout cas, vraiment bakonzi ya mboka na biso fo bayeba koexploite richesse oza na kati ya mboka. Oui, surtout soki butu omoni na likolo bangomba ndenge baminde ezopela bandako c'est comme si eza superposé ondenge bamatisi moko likolo ya moninga. Biso na poto tokanisa biloko wana awa eza te. Ah, j'ai aimé. Kitoko makasi. Non, non, non. C'est fantastique. Maman oyebi elonga na sepe na opa Karine. Oyebi ka pakoli te. Banda bomwana. Mwasi moyindo. Yango te ezosala succès na poto. Baproduit ya kopakola te wana mpenza baboyi mundele apekisi. En tout cas soki bakangi yo nango en tout cas okokota ata makala. Bapekisi na koteka yango. Yo moto olobi yango to leta? Leta moto elobi. Donc gouvernement moto alobi ke merci. Ah te longo. Po ezobebisa bato po. Ndeni okobosana tata mwasi na ngai. Chérie maman. Naomela, naomela na ngai bomela na bino. Nayebi nano esengo ngai naza nango na motema wa te. Yoka semeki malasi pardon. Mais à part ça, voyage bien. Hein? Tokelela te. Naye kotekela biloko eza business na ngai, naye kolia te. Ata so naye kolia, eza ndako yo ndeko na nga. Akotianga ma à l'aise te. Yebisaka ye, nakotala te. Alobelaka ye pe te. Lobelaka ye. Nga na tiyo à l'aise te. Abiki mpo aza mama ya bino, abiki mpo aza kota mama ya bino mpo na boyi na ngai. Sinon te mangalo alingaka zwa. Oyo ye alobaka wana eza moke. Na bakulaka jaune oyo ezosala misu mpasi azoba biloko na ngai eza mabe. Osilika te. Pesanga ba prix. Comme ça oyebisinga jour oya kozwa mbongo napesi yo. Nayebisaki yo base wana eza na $120. Eza base riche, eza base ya pamba pamba te. Wana eza wax anglais. Lipapa oyo mpe. Bosala lipapa. Oyebi pointure na ngo? Nayebi pointure na ngo. Eza ba pointure na ngo. Lipapa eza 50, chemise wana eza 25. Chemise na ozwa te. Chemise ozwa te. Naza kaka besoin biloko ya maputa. Chemise na ozwa te. Donc le tout esali comme $200. Oya ozwa journée nano. Mais normalement napesaka 2 semaines. 2 semaines. Mpona ngo kozwa ata 3 semaines te. Non, problème eza te. Ça va? Eza business. Oh! Naza na transport te comme ça même chauffeur akotika yo. Non, ne t'en fais pas, naza na mbongo na ngai, naza dans transport. Pesa tata mwasi mbote alors. Non, non, pesa mbote. Soki camarade no Patience Kasaka oyo ya Londres Lipton so abengi ya oyebisa ye nazozela livraison na ye. Ayebisa ye nga otindi ya biloko. Na oyebisa ye. Osali ko bien ndenge orapele nga nasi nabosana ye na cœur. Yebisa mama na bino drapeau wana lokola emata likolo ekita te, mokolo ekita tokokuta.